Code mondial 007 Ghislain Leclerc. Je t'ai donné tout mon cœur, je t'ai donné tout mon âme, je t'ai donné tout mon cœur, je t'ai donné tout mon âme. Morgan Mapinda, Missy Soldat. Je t'ai donné tout mon cœur, je t'ai donné tout mon âme, je t'ai donné tout mon cœur, je t'ai donné tout mon âme. Ursula Mbemba, Gigina Weston Sean. Ghislain atanda yo tapis rouge. Oyokinga mawate. Zonga na valeur mona mame. Talotikenga mbulumbu. Mais pourquoi molingo yamoni sakabato pensé? Je suis resté comme une maison achevée. Otikenga wapi Ghislain Leclerc. Ghislain mami sonanga etangisi makila nani akoya kokamwisanga yango soki yo te Ghislain mona mame. Chaussette atakote toboka sapato bombaka sekele bomba sekele nanga nalingaka Ghislain soki azongi te nayowa pasie yobi esengo na Paris nayowa sekolela. Oui, salut mes amis. Ici vous êtes en direct de l'émission SAP Paris Info, en direct de Rosny-sous-Bois, dans la région parisienne, quoi, à Paris. Donc je me présente, c'est le grand Bateke alias Cardinal Burel, le moto-volcan, seul pour tous, en direct de Rosny-sous-Bois. Bonjour mes chers amis, bonsoir, surtout par Obaza na États-Unis, na Bamboka Misika, peut-être les Aboutubi, surtout les après-midi. Donc, bana Canada, tu peux suivre Bambote, bana États-Unis, surtout na Chicago, ba Congolais bazalaka na Chicago, Bambote na Bino. Toke na ba Asie kuna, na ba Chine, ba Congolais bazali belé kuna, tu peux suivre Bambote, bana monde entier, surtout na Europe awa. Donc, émission na Bino Angoyo, SAP Paris Info. SAP Paris Info, c'est la référence. SAP Paris Info, du boulot à émission. SAP Paris Info, c'est le Mozindo à émission, Coco na émission. Na SAP Paris Info, vous retrouvez le sujet belé, na Moussous Obalobela raté, et Gobima Awa. Donc, SAP Paris Info, vous allez les champions du monde de la SAP. Y compris moi-même, Ghislain Leclerc 007, le sapeur de luxe de Paris, le roi de Dakar, l'international. On a Freddy Ngouka, le roi de Kroko, on a le cardinal Burel, le grand Bateke, alias Moto-volcan, seul pour tous, Lonkwembali. Alors, émission Nabisha Lelo, ils sont très important, ils sont basés sur l'amour. Donc, vous déplacez, vous landez émission avec attention. Émission Lelo, ils sont moi si moko azwaki libala na ya bien abalaki mutu mbongo azaki na bien vina bango ezaki bien bakomi ko vivre ntango bakomi ko vivre ezwaki temps bakumelaki vraiment la vie de couple bazaki na problème te mwasi a constaté que na temps oyo bazalaki na mobali azozwa zemi te baumeli azobota te mwasi ebandi kotungisa ye a constaté que peut-être ako perdre libala a proposé mobali na ye chéri nanga comme eumeli et puis a proposé mobali na ye basalaki bateste bakotaki na l'hôpital bamonaki non baza na problème te mais pourquoi mwana azoya te mwasi ebandi kodéranger mingi a proposé mobali na ye chéri
comme nga nazobota te yo oza na posa ya mwana nga mpe nakomi na posa ya mwana namonaki peut-être to adopte nazomona bien te to adopte mwana nazomona yango bien te. Est-ce que yo okoki koluka te mwasi libanda otia ye zemi comme ça ntango akobota biso to récupérer mwana yango mwasi plutôt mobali akanisi alobi non ide wana eza bien siko tokosala ndenge alobi me fo oluka mwasi na libanda boyokani so akosenga mbongo boyokani monto nyonso akosenga opesi ye otie ye zemi comme ça ntango mwana akobotama biso to récupérer mwana abubu pia c'est bon. Mobali andimi proposition wana ya mwasi na ye aluka mwasi na libanda Fredi Nkuka na mwasi jo nazolobela sujo selon yo ozomona ngo ndenge nini mwasi jo mwanda mona bon nga nazomona sujet oyo vraiment eza très délicat tu vois mwasi na mobali ntango balinganaka eza pour le meilleur et pour le pire éviter les sapeurs de luxe de Paris. Donc, Bangomi balait normalement, il faut pas jouer à décision ensemble, comme ça, en avant. Mais les sapeurs de luxe de Paris, en tant que grand prêtre, voilà. Moi, si on a proposé mon bali naïe, aluka moi si libanda, asia ezemi. Comme ça, tant qu'on bota, bango ba boko la mwana ba récupérer mwana. Et puis mobali alukaki mwasi na libanda. Ba yokanaki a proposé ki mbongo ba yokanaki bien. Comme après mwasi mobali pe atie mwasi wana zemi na libanda. Zemi e bandi kokola. Après mwasi na yandako a proposé mobali na ye. Chéri nanga. Est-ce que mwasi wana na libanda peut-être akendaka ne biyenga akendaka ne ba boîte peut-être amelaka cigarette amelaka masanga. Biloko wana tango mwana za na kati ya libumu ezalaka bien te peut-être tango vima mwana tango botama peut-être akozana mwa deux fois après mobali ayokaki conseil ya mwasi na ye bengisaki c'est donc bengisaki mwasi wana avanda ensemble na ye na kati ya ndako comme ça bakolisa zemi na bango ensemble bango misato omoni ndenge nini na borwana. Bon, ngana moni, merci Justin Declèze, la parole où tu repères merci les sapeurs de luxe, merci le Kwembali, seul contre tous. Donc, nous avons que ils ont idée qu'il y a bien, mais ils ont bien. Tu prends une zone de bandingawana parce que nous avons mobali à s'attacher mingi plus na moi si oyo ba bochinaye que na mwasi oyo babochite parce que ngana zomona ngoni ndenge wana uzomona ngana zomona ndenge wana okuna ngai soke zalaki balingi ba chiaye ndenge ba ngona lopoto l'autre balingi ba chiaye comment on appelle ça ba chiaye l'autre ya mobali na kacha nzoto comme ça mwasi azwa zemi ba superbe excusez-moi le terme balingi ba tcheye ba superbe na kacha de bumu ba comme ça azwa zemi parce que mwasi oyo ye azwi ba tcheye na kacha ndako po ba kolisa zemi c'est sûr à 100% mobali a s'attacher plus na mwasi oyo ba bochi que mwasi oyo ba na mwana te. Bon, juste les clés des sapeurs de luxe de Paris yo zo mona ndenge nini selon yo. Voilà. Donc mes chers amis, on a une histoire. Là na zoloba Fredi Nkuka zo za intervention. Donc l'histoire est okende, histoire est okende. Donc c'est bon la ngoti place ko suka. Alors mes chers amis, vous déplacez vraiment Gimbumba le mignon garçon de Londres, to Pession Beauté. Les champions du monde de la sable. Les boules et émission. Mozindo et émission. Donc, je salue le grand frère, monsieur Benoît Georges Nkoko, le grand monsieur de Paris, sans oublier Armel Mopao, l'ami d'argent, boss de boss.
c'est-à-dire bolanda émission avec attention. Après tango mobali bazwi mwasi wana batiaki zemi bamemi na kati ya ndako comme ça bakolisa zemi si mwana akobotama. Après mwasi ya ndako ayebisa ye bon mwasi ya ndako tokopesa kombo nini bon topesi par exemple manu mosusu wana mwasi ya ndako topesi manu po toyeba kodistingue mwasi ya ndako manu mosusu wana topesi kombo nini bon totia par exemple titi totia titi manu tango mwasi wana tango titi aye na ndako ayebisi no bon moni tokomi biso mbale awa mobali aza mobali ya ngai yo oza na droite ya kolambela mobali na yo oza na droite ya kosala misala donc yo ovandi awa mpona okolisa zemi ti okobota apres nde nsima ozongi na yo place ovandaka bayokani ndenge wana c'est bon ti na kati ya ndako wana papa plutôt papa mama ya mobali azalaki na kati ya ndako wana balako vanda ensemble donc balako vanda misat balako vanda à 3 après na mwasi oyo ayaki bakomi à 4 après babandi kovivre zemi abandi kokola babandi kovivre après mwasi nalobaki nini manu ntango ase deplasaka parfois mobali wana mwasi wana komone titi akomi na posa alamba akomi kolamba mpona mobali na ye aya boye un jour ayebisi o mais ozolamba oza na droit kolambela mobali na nga te biloko nyonso oyo mobali abanda kolia eza nga moko fona lamba o te ye moto atindaki nga nalambela ye c'est-à-dire mwasi wana oyo abimaki zemi akomi amoureuse akomi kolinga mobali wana ozo comprendre akomi kolinga mobali wana mais mwasi ya ndako manu abanda kosepela te alambela mobali na ye Fredi Nkuka zosu mwa intervention place tozokoma pesa susu bamelomane mwa idée na mwa lisolo place tozokende. Merci les sapeurs du luxe de Paris. Jean-Jacques Mabachi, le vrai Parisien. Vraiment, yoka histoire. D'aller à la fleur, donc yoka histoire. Tu sais, les sapeurs du luxe de Paris. Nazo loba boye. Ndenge ba loba kana le poto à petit vieux en mangeant. Donc tôt ou tard nazo mona ke mobali wana atiaki zemi akolinga ndenge na uchiko yebisa bino ke akolinga toujours mwasi wana oyo ana zemi. Pourquoi? Parce que mwasi wana nano ba botate mais mususu mwasi ne ya le deuxième ana zemi même soki bako pese mbongo comme ça bota mwana ba garder mwana mais à petit vieux en mangeant toujours mobali akolinga côté za mwana. Donc mwasi wana pe malgré zo sala intervention que faut pas alambela comme mobali na ye ngana zo mona yoko lekate parce que fin de fin mobali akolinga toujours mwasi o ana zemi ngana zo mona ndenge wana quoi zo mona. Donc Jackie Bongo bolanda histoire oyo Jackie Bongo na mwasi na yo la sœur Marie Kacha Corbeson bolanda histoire oyo histoire moko très délicat. Bon le sapeur de luxe yo zo mona ndenge nini continue histoire tozokoba seko histoire ngo ils ont pas que ça te si ils ont pas que ça histoire oyo eza mystique. Donc c'est vrai. D'abord, tu peux sur beauté sur Jacqueline Mienanzambi, tu peux sur beauté, sans oublier Moutnangana Canada, Rolé Mangala, le poids lourd de Canada. La fondation Saline, en tout cas, vraiment félicitations. Donc, moi, je suis à Bandu Koulambe, la Mobali, il y a moninga na seri ya Manu. Pourtant Manu a payé saki titi alambela mobali na ye. Après un certain temps mobali akina musala. Mobali akindaki musala titi le susu abandi kolambela susu mobali.
Manu apekisi nga na pekisa ki yo ko lambela mo jamais ozana droit ko lambela mobali na ngate mais pourquoi ozo lambela mobali na na yebisa ki mobali na nga biloko abanda ko lia fonga moko na lamba après babandi ko discuter ta babandi ko discuter on a ko discuter babandi ko sa net babunda babandi ko bunda c'est comme bazalaki na ndako munene na likolo étage na le premier étage mama ya mobali azalaki mobali azalaki na musala ta bazoswana wana bazosala net babunda wana mobali azokota mbala moko Manu abeti net mwa mbata epa ya titi na zewe akwei mobali azokota mobali amonike Manu akwei si titi donc azobeta titi mobali mbala moko akoti pare ya titi ayebisi Manu yokeba ça fait très longtemps au Rumeli awa mwana kutu alelaka na kati ya ndako awa mais na bala na pesa yo tout et pas famille na pesa na bala tout na bala na pesa mbongo nyonso makambo tout na pesa mais obotelanga mwana te mwana azaka te donc mwasi nanga yeyo mwasi na vrai mwasi nanga yeyo voyez azana mwana nanga na kati ya libumu donc yokeba donc ndenge zawana donc après mbala moko mobali abandi ko beta mwasi na kala Manu mbala moko mama ya mobali azaki na premier étage ayoki makelele abazokita mama ya mobali alobi mais ndenge nini okoti boye mbala moko bandi ko betaka mwasi ya kala bandi ko betaka Manu kaka mais falo tuna likamo place utili non na monitor nga mona azokota mbala moko Manu azobeta titi alors titi azana zemi soki zemi wana azana soki zemi elongwe to mwana na kati ya libumu akofi siko biso to ko perdre ye ça fait très longtemps azawa na balaki ye na pesa ki nyonso malingo azobota te donc vraiment c'est nanga yesu mama non ko sala boyete donc ye mwasi na ye oyo Manu ye azali awa pona ko botela bino mwana après mbala moko esililo alobi non mwasi nanga akoni oyo Manu yo comme obedi déjà mwasi yo azala zeli donc faut bima libanda donc ozokende lelo Freddy Kuka histoire oyo tout ça là pas pause au moni yango ndenge nini donc mobali akomi ko bengana Manu mwasi na kala o abala o apese nyonso ye moko pe mutapesa ke permission aluka mwasi na libanda comme ça ba bota ba bokola mwana au moni yango ndenge. Merci les sapeurs de luxe de Paris na l'autre na parole où tu peux sangai Jean-Jacques Mabashi le vrai parisien na Yvon Kanza na Sarcelles boyoka histoire ni yango na uchi boyebisa yo que mobali akolinga côté mwana zali obligatoire mais attention moto oyo pe ba mesani na ye bo umeli na ye azaka oyo bo umeli na ye izaka oyo bo umeli na ye parce que comportement pe ya mosusu wana malgré zemi na ye oyebite nini akokoya ko sala yo na liboso oyo pe bo umeli c'est compliqué donc vraiment faut qu'on réfléchisse bien ni yango wana les sapeurs de luxe de Paris 007 na yebisa kyo ni na côté pa na yebisa ne le kwembali canal de red te attention mobali akolinga côté mwana zali mais oyo ba umeli na ye et ça peut être très important parce que ba yebani bizaleli ozomona donc ni ndenge wana mobali akokeleka côté mwana azali mais nangai il fallait pas abengana mwasi oyo abotaka te nangai quoi na mayele nangai na buzoba nangai les sapeurs de luxe de Paris yo zo mona ndenge nini parce que zo koba kasi ko koba donc histoire dans les sites toujours continuer Chardel Mansanga yoka histoire au bien constant d'allure d'accord pas d'accord toujours d'accord au moni histoire oyo na éviter un place ko sukela alors wana mama ya mobali azozwa part ya Manu alobi mwasi wana to balaki ye okoko bengana ndenge wana te mobali alobi non mwasi oyo Manu fo akende nga mwasi na ye mwasi na plutôt mwasi na nga ekomi titi po titi azana mwana nga na libumu donc ye oyo aza mwasi te abotaka te donc aliaka akosoma kaka donc abotaka te donc ye vraiment zéro fo akende ntango azobengana ekomi butu mwasi alobi vraiment papa nga na lingi yo nzambe kosala kaka tokobota kaka ça prend du temps alobi non ndenge za wana faut kende
mwasi wana mano alobi no asuplie mobali alobi vraiment papa yo balanga nazaki mwana moke baparo na nga nga nautaki ville moko boye baparo na nga bakufa nakoma orpheline de père et de mère donc nga nayebi kaka famille na nga eza yo na mama na yo donc nga nakokende wapi na butu ya boye nga nakokende wapi libanda molili ezali nakokende wapi alobi no fo bima kaka mwasi aleli afukami me mobali azwika deso mwana moko fo bima kaka mama ya mobali asuplie mwana na ya mobali tika kobengana ye eza bien te alobi non mama abotaka te ye komba abotaka te fo akende kaka donc fo akende kaka nalingi esu te mwasi na nga vrai mwasi na nga mpona azomona ye oyo tala mwana kala mingi te mwana kolela nye mwasi na nga vraiment ye oyo mano azalaki na shwa te adi mwa valise na ye abimi libanda na butu wana ye moko abandi kokende nzela ye moko ake kaka batikali wana mbala moko mwasi titi asepeli alobi no natikali na libala nga moko Fredi Nkuka le cardinal Burel Lonkwembali seri titi atikali ye moko na mobali alobi no sikoyo nabandi koyisire mobali na nga ndenge nga nalingi akomi ya nga moko donc patron akomi ya nga moko donc vraiment en tout cas vraiment c'est bon donc mbalo na bana ko lambilo ndenge nalingi na bana ko sala makambo tout nakomi libre wana mama ya mobali azaki d'accord na moi na titité ke atikala na kati ndako ke azala libala azala na kati ndako wana même kutu mama ya mobali tango babenganaki manu kutu aproposaki manu akende na ye mais manu alobaki mama yo ozana espérance nazomona mwasi oyo titi oyo akoka kosuporte akoka kozwa charge ya mobali na nga te donc c'est mieux otikala kozala kobanda kosurveille mwasi oyo comme ça esala bien Fredi Nkuka omoni nini bon nga namoni ke ni ndenge ezali me ni ndenge eza pe te donc mpona nini le sapeur de luxe préparé parce que mobali mwasi wana bamesana déjà malgré ye aza na zemi malgré akobotela ye mwana mwasi wana aza déjà na bayebani comportement depuis kala na mobali na ye donc na ngai il fallait pas abengana mwasi wana malgré mosusu aza na zemi mais il fallait pas abengana mosusu wana parce que comportement mosusu wana azana zemi ayebi yango bien te mais par contre mosusu wana ça fait des années et des années bazali ozomona donc ni ndenge wana donc le sapeur de luxe de Paris na pesio parole ok mes chers amis donc émission Zokende maramoko tango mobali wana mwasi wana babengani akei après mwasi wana lobi non donc comme nazwi libala tikana kende kotia mpena mobali mpena na nzungu comme ça azala vraiment terrain comme vide ake koluka nganga nganga ayebisi asali makambo après ayebisi no ntango banda kosala makambo na yo motu fo pa amonaka yo nganga apesi nzungu alobi no mwasi alobi no na banda kosala makambo na nga en cachette azongi abandi kosala makambo na ye ti jour moko abanda kosala makambo mama ya mobali azalaki libanda akoti na ndako abandi koyoka makambo abandi koyoka makelele ti ntango abandi koyoka makelele mbala moko abandi koyama lemba ye mpe erreur asalaki akangaki ndako te ntango akamuka akangaki ndako te mama mobali afongoli porte boye akengeli ye moto azosala makambo na ye mpenza donc abandi kosala makambo na ye après nsima nde mwasi wana mama ya mobali akangi porte na ye ntango akangi porte na ye après mbala moko asisa makambo na ye ntango asisa makambo na ye mama mobali ayebi sono nga namonaki yo na chambre ya mwana na nga obanda kosala nini oyo nabanda kosala eloko te bino namonaki yo obanda kosala makambo boye mbala moko mwasi wana titi ase retrouve alobi akanisi alobi mbala moko akanisi nganga na ye nganga ayebisaki no ntango obanda kosala makambo na yo mutu fo pa amonaka yo mbala moko etie mal à l'aise ntango etie mal à l'aise akwei bamemi ye na l'hôpital ntango bamemi ye na l'hôpital mbala moko badocteur bateste papa après mama mwana mobali mpe mobali alandaki ye ntango babendaki mobali alandaki na l'hôpital après mama ya mobali abengi mwasi na ya kala wana
alobi non yaka rapide dans l'hôpital place Boye Titi akoye kuna azana moins problème boko Boye soki ndenge nini après moi si wana pe Manu ayaki dans l'hôpital wana ba tester nini wana tellement façon akoye laki mbala moko Zemi elongo après tango Manu ayi akomi mal à l'aise mbala moko ye pas un problème ba memie na salle ba niko ba kusale ba nini ba kusale ba test ba niko tele ba docteur mbala moko ba yiko retrouver que azana Zemi. Mes chers amis, tala liko tiko lisolo akomi na Zemi mbala moko Titi tellement choc wana o nganga yipsa kino tango bana kusala makamuno mutu pa mona mbala moko Etienne mwani ni wana akomi liboma tango akomi liboma mbala moko adiko longola bilamba abimi libanda akabana otima mbango après docteur taba annoncer que Manu azana Zemi mbala moko mobali akamu alobi Zemi ndengeni o azana Zemi déjà depuis à tel mois ba calculer mois o abimisaki Manu mbala moko alobi non eza Zemi nanga mbala moko mobali ayambi moi si asengi pardon et pas Manu nzokande vraiment na sala erreur nzokande moi si nanga vraiment vie eza yo mbala moko pardon mbala moko va se retrouver ba commis ensemble après mbala moko histoire na bango et comme qui bien Freddy Nkuka ba kisa moi sous moi comme ça bon donc ni ndenge wana vraiment mes frères et sœurs net ndenge balobaka faut jamais ko juger que mototé ba juger que mototé bon moni ndenge les sapeurs de luxe de Paris a outre expliquer les 007 ni ndenge wana balobaka faut jamais négliger quelqu'un ba négliger que mototé kozomona ye bengana ki or tango bengana ki akendaki na Zemi ni ndenge wana outre ko loba il fallait pas a bengana mwasi na yakala kozomona donc to suka kaka place wana donc les sapeurs de luxe de Paris na monique au pesinga raison ozomona donc ba bengisaka nzunga kala babwaka kangote même soki mbeli na ezokisi yo oko lambele yango toujours donc ni ndenge wana Jean-Jacques Mabachi le vrai parisien je te salue sans oublier Dalia la fleur Freddy Nkuka te passe bonjour nazo pesa pe mbote et pa ya Jackie Bongo na Corbeil son na mwasi na yo Marie full bambote full ba bisou na bosani binoté Yvon Kanza na Sarcelles donc je vous fais un gros bisou donc ciao. En tout cas vraiment le grand monsieur de Paris monsieur Benoît Georges Nkunku l'homme d'affaires un grand homme d'affaires en tout cas Armel Moupao l'ami d'argent boss de boss oui mon frère donc maman Sylvie maman Ebane Ebele que Dieu te protège en tout cas sans oublier mon frère bon le cardinal Burel le grand Bateke vraiment on te salue talaka les trio les champions du monde de la SAP bolanda babandu banda kolanda ba émission oyo ya SAP Paris info boza la scotcher boza la abonné pour retrouver pas sujet moka bien en tout cas vraiment Freddy Nkuka maximum Stani de Paris Freddy Nkuka te salue Stani de Paris grand prêtre mon aîné sans oublier ta femme Rose, je te salue, sans oublier les démocrates Sylvain Léandre. Freddy Nkuka te salue. Ciao.